Bonjour, bonsoir. Avant kobanda émission na biso, topesaka merci na Seigneur. Kolala kolamuka eza habitude te, ezaka ngolu ya Nzambe. Tomoni susu lundi ya lelo. Partout bozwami, bokota, bokota, benga voisin, benga voisine, ngonga ebelemi, bokota, bolake, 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 bozokota, bozolake, bozokota, bozolake, bolanda émission nini namemi bino. J'espère bozomona miniature wana. Miniature wana eza bato ya théâtre na biso oyo tozolobelela na mokolo ya lelo. J'espère boyebi bango très bien koleka cuisine ya Niki TV na bino. Bojo eza bokoyoka bien koleka cuisine ya Niki TV. Makambo eza, nayebisaka bino, na ngambu ya bato ya théâtre na biso, makambo ezangaka te. J'espère bino moko boyebi makambo ezobima na bato ya théâtre na biso, bato ya maboke na biso, makambo na makambo. Tolali tolamuki, ekomi osila bisalu. Kutu sila bisalu nde azalaka koko, aza maa mokolo, alingaka kokola te. Bandeko na nga, boyizwa bakiti bino nyonso, boya bovanda, bovanda, boyoka no émission oyo. Omoni sila bisalu Bekam, aza na ye mokolo, aza na ye mama, mais aza lokola mwana 12 ans. Soki ozotala sila bisalu, ozwi bango na bano ya mike bazobima, différence eza te. Sila Bisalu aza génération en génération. Sila Bisalu, succès esilaka te. Sila asilaka te. Banda sila banda théâtre na époque ya bathéâtre noir et blanc, ti toyei kokóma lelo boye te, sila bisalu aza kaka sila. Vraiment, bandeko na nga, aza Nzambe. Nayebisaka bino, sila aza Nzambe. Bosala makita, bosala baréunion, bosala na butu to na moi, Nzambe azolongisaka sila bisalu, parce que sila bisalu likambo na mutu te. Sila bisalu azalaka na ntango kumba bato te, azalaka na temps te ke avanda banda chichichi kisongisongi oyo bosalaka. Sila bisalu azalaka nango te. Sila bisalu aa na ta ya kokoma bafilms na ye, la poutine d'écriture. Kaka bino moko bosangani, tomonaka soki bato basangani 2 3 epesaka force. Bosangani na bino 2 3 mpo bopesa force ya film kaka moko. Mais sila bisalu asangana na ye na mutu te. Sila bisalu aza ye moko contre bino nyonso. Sila bisalu aza na coin na ye. Sila bisalu abimisi bana na ye oyo bazopesa mpe makambo na kati ya R, na kati ya SB. Abimisi bana oyo, bandeko na nga, bazopesa makambo na kati ya SB. J'espère bino moko bozomona bafilms na biso. Sila bisalu abengisa baninga ere abandaka SB, bamisusu baluka sila échoué, chaîne ani ekangama, baya te, bazapa sila. Nzambe alola atikaka sila te. Atindeli Enormi, atindeli balinda, bamishu, bagatsby, atindeli bashikito, bade best, atindeli vraiment bana na ye oyo azoformer bango, oyo bazosala mosala na bango tellement kitoko, bazosepelisa mpe bafani ya mama na bango sila, oyo babengi bango na nkombo ya babacook. Bandeko na nga, kosangana eza bien. Bosangana, bosala eloko mo epesa force. Tobona biso te. Sikoyo tolingi bozala sikoyo kosangana te, tolingi moko moko. Ursule aleki vraiment, ye moko asala makambo na ye na chaîne, abimisa mpe bana na ye, parce que Ursule asala su théâtre te. Moto apesi ye posa film, posa kozonga na makambo eza style bisalo. Ata oboya ye mo na kuzu, ondima yango. Toyebi ke ye asala koma femme d'affaires, bamaison d'habillement, mais Ursule asala théâtre te. So Ursule lelo akomi su na goût ya ozonga tala théâtre, eza style bisalu. Bandeko nanga, eza style bisalu. Oboya nongo mpo twana biso kaka bato tondimaka na biso te, mais conscience no na Nzambe, yo moko miyebe esika ozali. Bandeko na nga, sila bisalu aza wana, asalaka mosala na ye tellement kitoko, aboyaka te. Bopesa ye âge nyonso tu, sila bisalu acceptaka, aboyaka te, parce que sila bisalu oboya yango ndenge nini? Bandeko na nga, sila bisalu kutu azosepela. Komona banda nabandaki inane ti lelo nakomi boye, Nzambe azobatela ye, eza ngolu. Boni oyo babotama na Sila même jour bakufa, boni oyo bavandaka na bango, baliaka na bango, basekaka, bakufa. Mais Nzambe azobombela biso Sila Bisalo, azokolisa ye. Mabe eza wapi, bandeko na nga? Sila Bisalo akomona vraiment santa basata okavra santa tukutombele lelo te, lobi te. Sila aza génération ya génération. Totalaka Sila Bisalo na ba noir et blanc, toye na ba TV en couleur, malgré na miniti oyo toye na baécran plat. Sila Bisalo aza kaka, aza kaka, asilaka te. Sila Bisalo asilaka te, génération ya génération. Yo mwana moko boye oye na opoto na ndenge na yo, bambongo moko kuta kosangisa-sangisa, so ye bambongo yango alikelemba, toyeba position te, obike te, fo nakende yango kaka bongo mpo napesa makambo, parce que ya Sila apesaka makambo. Bandeko na nga, bato ya théâtre misusu bamona ye mabe, bamisusu bamoni te mwana oyo vraiment manque Sila, bamisusu babi te asali bien, asali bien. Tellement bagroupe ya théâtre yango ekóma nango mutu na mutu na baka na bango, ekóma nango deya mabe. Na ngambo ya bato ya théâtre na biso, kimia vraiment ezalaka te. Likambo ya mwana oyo Luna eye nde grave. Bandeko na nga, balobi asali bien, misusu balobi asali mabe. Mais toye komona ya Gabi aleki, ya Gabi alobi asali mabe, akoki kosepela nango te. Ya Gabi aye koloba, bino moko boyebi mama Tumba Tumba abombaka likambo te. Mpe mama Tumba Tumba, j'espère batunaki, alobi oui, natalaki, nalandaki yango, nasepelaki nango te. Nakotiela bino baaudio, bino moko bokolanda na ya Gabi ndenge azoloba. Bandeko na nga, soki ya Gabi alobi malamu, Dieu soit loué. Soki alobi mabe, mutu na mutu akojuger. Bolake, bolake, bokoti olake, okoti olake, ozolanda nanu émission, parce que lelo tokoloba basujet tellement ebele. Bandeko na nga, makambo oyo, bato ya théâtre na biso baza mitema mabe. Tomona na biso te ko bafani bakende kobina, babinela mutu moko boye. Bandeko na nga, nao namona yango te. Nga Cuisine ya Niki TV na bino, nazala na nga banki te. J'espère boyebi. Bokende na baInstagram, boke kota na baTikTok, boke kota na Facebook, moto abouge monde loko asila Bisalo aza te. Babakuku oye oye oye, toujours maboko likolo mpo na mame Sisila, respect. Nayebisi bino, panique oyo wapi na kati ya TikTok kuna? Sila Bisalo oza wapi? Ye Sila nde elengi, Sila nde elengi. Balobi film eza te, bathéâtre eza te, kufa. Film eza kaka moko na SB nde makambo. Kuna ozwi bafilm ya wow, ya exhortation, ya kitoko na kitoko. Bandeko na nga, j'espère nazobalancer no ya Gabi, tolande, parce que lelo toloba sujet tellement ebele à suivre. Bavrai vrai, bandeko na nga, ere biso toloba ko biso tokabolaka awa. Bake na matanga, bake kosala kisongisongi, bato ebele, bato ya baacteur na biso, baactrice na biso, bato ya théâtre na biso, kombo kaka ya Sila. Baaudio eza na otiela bino, boyoka na baaudio oyo. Bake kosala kisongisongi, ekomi supprimer yango, kosupprimer yango. Nzoka nde déjà moko oyo alingaka Sila déjà enregistraki yango. Bandeko na nga, eya kitoko te. Boke na matanga, boke na fête, bokende matanga eza esika mawa, boke na fête eza esika ya esengo, mais bokoki kokende na sujet kaka ya nkombo ya Sila te. Bandeko na ngai, ezalaka nini kimotema mabe ya boye? Bookende kotonga moninga age ya Sila, age ya Sila yango esali bino nini? Yango ya Gabi azoloba Sila yango aza koko. Age ya Sila, soki aza na 40 quelque, eza normal. Bomona bamama 60 ans te, bomona bato ya 80 ans te, kaka Sila Bisalu. Lisumu nini yango amema? Ata bolingaka mutu te, bandoki bobimi na poisa. Bavrai vrai, na obalancer, bolanda no bakisongisongi ya bato ya théâtre na biso à suivre. La maman de Bradley. Toujours, toujours. Toujours. De la tour de cour. La maman de Bradley. Mpe te. Kozwa mpe kokóma mpe lokola babiso eza grâce, grâce. Eza grâce. Soki oza na grâce te, okóma lokola babiso te. Biso toza dala ba quarantaine d'âge. Naboti bana na nga mibale, bana nga bango baomonana. Ozo comprendre? Kopusa na age eza ngolo ya Nzambe. Eya na bawa mosusu babotama seka 2 ans kufi. Mosusu bakufa na ba 25 ans, boleli boleli alamuki te. Mosusu akufa na 20 ans. Sikoyo sila yango azalaka koko ya nani? Bobimisa so koko na ye kasi. Vraiment. Donc ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Okai kaka koloba kaka ah bozo comparer nga na mams po ani mams abandi mosala avant nga. Aza na expérience koleka nga, nga nabandi kaka lobi lobi et puis naza pe mwana moke. Okoloba kaka osuka bongo te. Tu peux pas dire que aza âge moko na mama na nga, mais on dirait pas aza mokolo ya mama na nga. Nayokaki yango. Natalaki yango. Ce n'est pas bien. Il faut tozala na respect. Biso mpe tozo mériter respect pa bana wana. Ozo comprendre? Tozo mériter respect pa bana wana. Mokolo nini? Mokolo eza grâce. Mokolo eza injure te, touta mpe na âge wana te. Moto asota mbala moko te, biso touta mpe na âge wana. Toutaki wana. Tovibre mpe. Botondi mpe. Ozo comprendre? Tovibre mpe. Ozomona? Kasi biso na basila wana na baleya wana tosinya contrat na tosinyaka contrat pa Poli Madanga, tosinye contrat pa ya Yuyu. Sephora wana atekela biso bijou nde bijou. Ozoyoka? Tozolata bijou nde bijou. Eh, mosusu mpe mbongo mosusu batindeli yo bande va na western, okoka ozozwa no ntango te kozwa yango te. Donc ozomona ke bana lelo bakasumuki koleka biso parce que biso tosalaki baloyenge moko normal. Mais ya lelo ezali ke azomona kaka oyo kuna aza boye, tika nga mpe nake kosimba, nga mpe nasala boye. Yango mpe bamisu mpe tozoyoka yango babeli bamito. Ozo comprendre? Bamisu babeli bamito. Mpo na nini? Vie ya presse. Vie ya presse toboyi te, bosala na be boya kofingaka biso te. Bofingaka biso te, biso ata tokoli mais toza kaka. Toza kaka. Moto azangi 6 000 $ oke poto aza te. Moto azangi 7 000 $ oke poto aza te. Mais biso tozwa mbongo na biso awa. Soki tozwi makanisi keno ah nabeta ata tour, eza makanisi na nga moko nasepeli, mais natia yango na motu te ke ngai lifo namona kaka France te. Soki bongo merci, nakendaki namonaki yango, nazongi. Ozo comprendre? Naza na nga kuna te, naza na nga kuna te. Toza na besoin ya respect, bango bapesa biso respect. Ça sert à rien ya moto oyo okuti na mosala oyo kutu aza pene na yo te, mosika kati na yo na ye. Bato ebele baa na kati oyo baye ye liboso na oyo esima. Boloba babiloko ya bongo kitoko te. Oyo amoni ke aza oyo osila asumbaki ye, ale ye mpe aboteli, asumbeli so osila koko, baya na bango, baya ti tomona bango. Koseka te, c'est pas bien. C'est pas bien. Amoni ke aza oyo osila asumbaki ye, ale ye mpe aboteli, asumbeli so osila koko, baya na bango, baya ti tomona bango. Koseka te, c'est pas bien. C'est pas bien kominimizaka mutu, kokitisaka mutu. Non, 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 non. Nga nalingaka mpenza biloko wana te, nga mpenza nalingaka mpenza biloko wana te. Vraiment. Bon, bozo mériter respect. Eloko nini? Oui, tomérite respect ya makasi. Soki fa nafingi yo, ngamu nafingi yo te. Est ce que nga nafandaki kokolaka bafani minoko? Bakoka bakangaka mpe sentiment ya Oui. Fani mosala yango wana, fani aza ne kaka alali alamuki, bazoki kocréer baproblème. Omona mpe eza nango fani te, omona mpe kaka bino moko na bino moko, kaka motu moko acréer bacompte na ye na ndenge ya tebi makambo yango ti yo okende komanquer motu respect pamba, nzoka nde emona kaka bino na bino moko kaka. Parce que eloko nini esalaka bongo? Asepeli kaka aloba no mabe. Toyebi makambo yango ti, toyebi yango. Eloko nini esalaka bozanga respect oyo efaye bapesa bino? Respect oyo bino bozo mérite, mais c'est comme si bokomi ozanga yango. Di ya quoi? Vitesse kaka. Vitesse kaka. Bo tobenga yango nini? Vitesse kaka. Vitesse. Ya bino to ya ba. Eza bongo. Est ce que soki omonaka naleka na TV na vnde omonga nafandi boye bena ngai na vnde okende komanke yeba kaka. Jamais. Nakosala yango te. Ata asali nga nini. Naye pada voye boye omake mama alinga. Jamais. Pona nosala yango te. Nosala yango te. Po nazotala. Biso to bapesi biso ba bilengi. Ozo comprendre? Na omake ye no ndenge nini? Abotanga te. Ye aza mokolo abotanga. Omonaka ofandi ka boye moto moko osali no eloko te. Uso osali ka osalisi ka mwa moto mwa blague moko modèle oyo ya koloba ondira akanaka abi mokolo nakoloba na nga kaka oyoka oyo nakoloba na ye. Mais oza camarade ne te. Bon, YouTube eh, osala nini? Po tango ya ba CD oyo kuna abi te nga na jouer na nga na ye te. Oyo kuna pe te na jouer na ye te. Oyo kuna pe na hein? Na tango ya CD. Ezalaka bongo. Eh. Mokonzi nango nde Mira Esa oyo akufi te. Ye pa azalaki ye azalaki GT. Se pa abia kotanga kombo no te banda bobandaki ti bosort tanga pe kombo no te. So okoti sika atanga kombo no eyebana. Nakoma pesa ba bisu ba raison. Oloba nini? Aza mwana mona alingaka mingi, mwana nga pe Geta alingaka ye mingi, mais côté wana abungi moke. Asalela ata soki pe koko na ye yango osila message ke limbisa nga, en tout cas nayebeli oyo etindaki nga te. A s'excuser. Vraiment. A s'excuser, c'est pas bien. C'est pas bien. Lelo lobi po kaka C'est pas bien kotobolaka baninga mitema, ce n'est pas bien. Esa kitoko te. Vraiment. Merci beaucoup. Lelo lobo mona pe boye pe ya Gabi boye ya Gabi koko. Donc ah ben. Nakondima kikoko na nga. Eh. Nakondima kikoko na nga. J'espère bandeko na nga bolandi ya Gabi, boyoki ya Gabi ndenge oloba eh. Ya Gabi pe azalaka na ba fan na ye ba mobange. Sila Bisalu pe aza na ba fan na ye be bakuk, ba bakuka monde entier pe ba bakuk baza partout oyo balingaka Sila Bisalu. Bandeko na ngai nayebisaka bino eh, mutu na mutu aluka oyo ya ye na minute oyo boza eza su na minute bo travailler pa baninga te. Na minute oyo eza mutu na mutu a travailler na chaîne na ye. Na minute oyo mutu na mutu abimisa pe ba fan na ye ko oyo tomonaka, tomona ba ba cook, tomona vraiment ba Gabi, tomona pe ba mama Ebakata babimisa pe ba fan na bango, bayembela bango, babinela bango nde babinela Sila Bisalu. Sila Bisalu afuti mutu te. Sila Bisalu alesi mutu te po abinela ye, mais ba fani tellement baosepela na ye, bozofinga ye mama mobimba koko, bozoloba mabe ya Sila, mais ba fani na ye baosepela na ye kaka. Ba fani oyo toyebi na kati ya RDC, tomonaka ba fani soki balingi yo bandeko na nga, quel que soit problème mabe baolingo kaka. Tomona bato ba théâtre, tomona na théâtre na biso na kati ya RDC, bafani ni babinela bango, bayembela bango, baningisa RDC aza te. Bandeko na nga, eya nango vantard te, eya nango eloko moko tokumisa so ndeni te, mais toloba vrai parce que Sila aza Nzambe. Bafani baobina bango moko dans le vide, bafani baoyemba, baosala ba video mpona Mame Sila. Hey, mama ma chérie, wana koko ya bana nga, botala nde bazokata lukinu. Hey, Sila te, Sila oza Nzambe. Mwasi oyo aningisi internet, mwasi akangi YouTube mobimba na bato ya théâtre lokola Sila aza te. Bozosangana, bopesa force, mais bozokoma ka te. Bozokoma ka te, bokoma ba film ti lelo bozwa trophée te parce que ekoma ka te. Bokoma ba film ti lelo bomona ke eloko moko te, bomituna kati na bino eza ndenge nini. Mabe efutaka te, na sa moyo mabe efutaka te. Mabe eza ebendaka kaka mabe bandeko na nga. Na sa moyo fo tosalaka bolamu, fo tosalaka bolamu bandeko na nga. Kotala bafani ya Sila nde bazosepelisa Sila esika Sila aza, ere azotala boye azoloba kaka Dieu soit loué, parce que eza na effort ya Sila te, eza kaka Nzambe nde moto aomema Sila, eza kaka Nzambe ye moko moto azosala oyo esengeli asala na vie ya Sila. Bozosala na bino makita, bozosala na bino bareunion na butu to na moi, bokoka Sila te. Tobona biso te na théâtre esengaka 2 3 po epesa force. Non, toboyi te, ezalaka bongo. Mais na minute oyo towana besoin tomona bana. Wapi bana? Wapi bana? Bobimisa bana na bino tomona batala bana na. Bobimisa bana tomonaka na groupe SB. So babimisi Linda coach, j'espère bino mo bomoni na baclip ya Fally Linda ndenge akenda nango. J'espère bomoni Michu Mbembele pa Dina nazalaki étouffé, mais pas Sila Bisalu lumière, éclairage mamor éclairé na vie ya Michu Mbembele. Kotala Normi Alicias, bandeko na boza mta malamu ko boza mota malamu na ndeko na bino Sila Bisalu. Boseka na ye, bomelane mai, bovanda na ye, bolinga moninga na bino. Bandeko na nga Cuisine ya Niki TV, nalingaka ku moto abenga nde nga mokolo, nalingaka nakola, nga nalingaka na nga kibebe te, nalingaka na nga kozonga nsima te, nga nalingaka vaa nakola, nabima vaa yaya kati ya baleki, nalingaka bongo. E Sila Bisala aza ya Nzambe. Botala nde internet ebouge, so na okosa, bokoma na bacommentaire, botala kaka TikTok, botala Instagram, botala Facebook, YouTube te. Sila Bisalo aza ya Nzambe. Kotala makambo oyo te, Sila Bisalo azali kambo na mutu. Ntango Nzambe azolongisa Sila, nayebisaka bino bandeko nanga, baloba mabe bakuto na mabe te, parce que Nzambe ajuste. Kotala makambo bekaci okonda wetu na kati ya États-Unis, abakuka ntongo, kotala mama Jeannette Bosolo, Shela Fayu na kati ya Genève, oncle des Abakuke umela, c'est ça. Bandeko na nga, makambo ya boye tobomba ngo mpo na nini? Esala nga plaisir, esala nga bien. Namona na nga bafilme o nga na groupe soki boye, soki bor ezanga nkombo, tomona bino te. SB toujours likolo likolo, mpe SB aa likolo makasi. Oyo elobe nango oncle na biso ye moko Vache. Fasha alobaki yango, Sila Bisalo ya likolo makasi. Botala ndenge internet ebouge. Bandeko na nga, wapi ya bino? Wapi ya bino? Oh, nga bafani na nga boye naomona bango te, naomona kaka bafani ya bakuku bakoningisa mokili. Wapi ya bino, bandeko na nga? Sila azoboma théâtre te. O théâtre ezokufa mpo na Sila. Sila ye moko akoboma théâtre? Soki Sila ye moko abomi théâtre, seke bino nyonso bosala théâtre te, parce que comme no boloba Sila azoboma théâtre, soki Sila abomi théâtre, seke bino nyonso théâtre ekufa, parce que Sila ye moko akende oboma théâtre, bino boza ebele, oboma ngo ndenge nini? Avant koloba makambo mosusu, bandeko na nga, fo toyebaka koraisonner. Osali examen de conscience avant koloba. Théâtre déjà ekufa kala. Sila nde aye kosekwisa susu théâtre, Sila nde aye kopesa susu gu na kati ya SB, Sila nde amemi makambo likolo. Bandeko na ngai, yango nayebisaka bino, bandeko na ngai, théâtre ezalaka te, théâtre eza kaka moko na kati ya SB. Obeti Sila Bisal officiel, okotala bafilme eza kuna ebele. Bandeko na nga, okosepela, bafilme eza ebele. Na minute oyo, filme na biso Nouveau départ déjà esilaki, mais tozocontinue toujours kotala yango. Filme wana eza elengi oyo wapi? Filme wana eza elengi oyo wapi? Na kati ya filme wana, non, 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 nulle part ailleurs, seulement na kati ya SB. Oyoka bagu, oyoka elengi, oyoka ndeti kaka bande bino mo bozwanga ndeti kaka eloba na Okofi Olomide, ndeti kaka na ndenge wana Mopao Mokonzi. Bandeko na nga, koyeba mosala esalaka elengi. Omoni esika Sila aza, ayebi mosala mpe aza sûr na ye na Nzambe na ye. Bokosala baekiri, boza 20, Sila ka ye moko olia bino, Sila ka ye moko okunda bino, Sila ka ye moko ko ekoganga. Sila agangisaka mokili, Sila aboujaka internet. Mutu kutu olobelaka nosila te, ozwi kaka foto asila otye, oyebi ke epesa makambo. Babakuku bozalaka mayele, babakuku bolamuka na minute oyo babi eza ya koyinda. Sila bisalo oza wapi? Elengi ya SB, SB elengi balobi sila bisalo ya mama. Mwasi atika kabelo na defo te, nosala emission na esengo, bocomprendre nga. Sila Bisal, ma mama chérie, na lela ya trop ye mo mamsi ayebi kizi ya Niki TV ya bakati mini quoi, kendaka bongo. Ma nayebisa bino bandeko na nga, bokota bikotakota te, okotala filme mosusu, otala théâtre mosusu na bana mo otala yango eza to kozape. Théâtre eza kaka moko, théâtre eza kaka moko, filme ezalaka kaka moko na SB officiel. Okotala yango okozape te, okotala yango okoyoka betise te, bibwakela mwanja te kuna. Soki ozolanda yango 10 sur 10. Sila bisalu ya yani, sila bisala cuisine yaniki umela ye ma mama chérie na vrai vrai, tellement esengo eleki no comprendre te nde nini. Boyebi nga moto nazalaka moto ya esengo lokwa mama na nga sila bisalu, kendaka bongo ba vrai vrai. Bolake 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 bolake, tozokontinue. Mami Bakata, Sila Bisalu azala ndeko na yo, nayebi te ene yango ya nini oyo oyina Sila Bisalu. Sila Bisalu asala yo nini? Mami Bakata, lelo omona ya mabe ya Sila Bisalu, obosana bolamu ya Sila Bisalu. Bandeko na ngai, nayebisaka bino na sa moi oyo, soki oyebi otala mabe ya mutu, opesa ata mbote te, mais fo talaka bolamu ya mutu. Ata kopo moko ya mai oyo ndeko no apesa yo, osikela moninga te, mpo biso nyonso na sa moyo toza bato ya baerreur, tosala baerreur mo mpe togafaka, mais fo koyeba kosola na moninga, fo koyeba koluka kimia. Sila Bisalu aza ndeko na yo, mami Bakata, ozwa haine ya monene otia na motema. Yo omonaka Sila Bisalu neti kaka alimwa, bino botikala na théâtre yango. Nayebaka te soki théâtre yango ezalaka nini, bandeko na ngai, parce que bino mo boloba théâtre eza mbongo te, théâtre na mbongo te, mais bozobomana na kati ya théâtre, bozobwaka na maladi, bozosala makambo ya mabe makasi na bato ya théâtre. Bino nyonso tu mozwa haine ovandisa na vie ya Sila Bisalu. Asala yo nini? Soki lelo Sila Bisalu azoprogresse, soki lelo Sila Bisalu aa na bafai na ye babakuku, eza ta na ye. Bandeko na nga, eza ta na ye. Moto na moto aa na ta na ye. Yo mpe oza na chaîne na yo, yo mpe esala effort ocrée bafai na yo, yo mpe esala effort omisala, parce que na sa moyo moto aya kotika moto aza te. Nga Cuisine Yaniki TV na ya sika na monde internet, na obunda na vie. Bandeko na nga, faut réussir, faut bunda, vie eza combat. Na vie oyo kotika motu te, moko misala. Sila ye wana, bino mo bokoma koloba o Sila, Sila, Sila kuta ye nsima, Sila ye nsima. Banda Sila afongoli Sila Bisal officiel, asali 3 ans, 3 ans na kati ya groupe. Tellement Sila Bisal a travaillé très bien, a travaillé bien. Botala batrophée ndenge ezolandama baane na baane, banda 2022, 2023, 2024, ozwa su trophée parce que azotravaille. Yo mpe na vie na otravaille, kozalaki motema mabe boye te, futaka te, s'il vous plaît. Mami Bakata, yo mpe créé ya yo, luka mpe ya yo makambo, luka mpe ya yo bafani, luka mpe ovandisa mpe groupe na yo, parce que yo mpe oza moto, oza icone, osala mpe makambo ebele, oza mpe moto akombo. Pourquoi bino nyonso tu lelo bokóma kozonga nsima? Pourquoi bino nyonso tu bokóma lelo kofinana? Bokóma kaka Sila, Sila, Sila. Mpe aza wana, aza mutu. Sila abundi mpo lelo SB etelema. Sila abundi, bandeko na ngai, asali baeffort oyo nyonso tu mwasi asalaka, asali baeffort, associe Nzambe na ye na kati ya SB. Lelo bomoni réussite. Soki lelo SB avandaki akanga ye maboko, est ce que SB elingi etelema boye? Elingi etelema te. Soki lelo bomoni SB etelemi, egangami mona internet mobima, monde entier baobenga SB, SB. Bino mo botala meme ndele ya YouTube, baotuna Sila Bisalu c'est qui, parce que tellement omona na baminiature Sila, omona na bafoto Sila, omona na bavideo presque Sila. Moto okuta aza na ya bakuku te, ma otya foto ya Sila, ayebi ke so natie foto ya Sila epesa makambo. Na vie moto ye moko amisalaka. Baexcuse, bandeko na nga, na vie moto ye moko amisalaka, moto ye kotika moto aza te. Kimotema mabe efutaka te. Tomona bolela Mira, yesa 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 yesa, bozolela ye. Bien, eza bien parce que eza pasi, séparation tout esalaka pasi. Mais na mitema na bino, bandeko na bino oyo baza na bomoi, bozotelemela Sila. Sila Bisalu asala bino nini? Napozaka question. Sila Bisalu asala bino nini? Komona kaka elevation ya Sila, komona kaka succès ya Sila, ekomisa bino kimutema mabe, kindoki na bino ebimi ya pwasa. Kindoki na bino ebimi ya pwasa, bandeko na nga. Bolake, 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 tokontinue bandeko na nga, parce que makambo eza bien te. Kotala boye makambo ya boye bosala eya kitoko te. Biso toyaka mpona kopesa bino conseil. Biso toza na tofingaka te, mais toyaka kopesa toujours conseil mpo boza bato boteyaka biso. Bino bosala bafilme na totala bino, mais heure tomona makambo ya mabe esala biso bien te, edécourage biso mpo totala bafilme na bino, bateatre na bino. Yango toyaka kolobela bino bandeko na biso, topesaka bino kaka conseil. Oyo aza mato ya koyoka yoka, oyo aza motema kosalela salela. Botikaki motema mabe, bozala motema malamu. Bino nyonso contre kaka mutu moko, Sila Bisalu. Lisumu nini Sila Bisalu asala? Obosana bolamu ata moko oyo Sila Bisalu asalela yo? Obosana ata jour moko bomelaka ata mai na Sila? Botalaka kaka mabe, bolamu bobosanaka mbangu, mpo toza kaka bato. Na sa moyo toluka komivanda, na sa moyo toluka komivanda. Toyebi ngonga te, toyebi mokolo te, tolala tolamuka bato baokufa. Tomoni Yesa ye akei, eteyaka bino te. Mama Olive ayedaka bino, lelo apesa bino mokongo, parce que mama kuta ateyi bino, boyoka te, boyoka te, ata bino mo boyoka te. Bandeko na nga, toloba ndenge nini mpo bocomprendre? Toloba ndenge nini mpo bocomprendre? Mutu mosusu aza na Sila Bisalo, aza ennemi na bino te, mais avanda na ye distance, parce que abone ye balobaki bazongisaki. Mutu ye moko amilukaka respect. Soki oluki respect, bakopesa yo respect. Soki oluki buzoba, surtout na monde na bino ya bato ya théâtre, bakopesa mama na buzoba. Banda banda kofinga Sila, banda babanda koloba, banda soki 2020 ti lelo tokomi 2023, bomona da Sila aleka na émission, bomona déjà Sila aleka répondre, bien expliquer. Sila azalaka mutu te, Sila aza na mai na makila te. Kimotema mabe efutaka te, botika kimotema mabe. Moni temps oyo eza époque ya Sila, eza temps Sila. Nzambe moto apermettre esalamaka ya bongo. Lelo eza Sila, lobi toyebi te soki ezali po bien mungwa, toyebi te. Eza temps Sila, tosepela nango, sepela na lipambola moninga. Oza na bana, oza na bandeko, oza na bafamille, tolinga lipamboli ya moninga. Lobi ekozala ya yo, lobi ekozala ya nga. Kimotema mabe efutaka te. Yango bozo étouffe eloko boza nango kati na bino. Boza na bino bato ya kombo, me bomiyeba te. Boza na bino baicone, me bozomiyeba te. Boza na bino mpe bato bokopesa mpe makambo, bozomiyeba te, parce que kimotema mabe evandi liboso, haine ya monene contre Sila Bisalu. Pourquoi? Ezalaka nini, bandeko na nga? Nga Kwisi Yaniki TV nayaka kopesaka conseil so na ye, parce que nayoki, nalandi na baémission na ye koloba, parce que nayoki eya kitoko te. Bochange comportement, bato ya théâtre nyonso bochange comportement. Mama Ebakata, zala bien na Sila, aza sœur na, aza ennemi na yo te, mpe aotikala kozala ennemi na yo te. Bozala toujours bien, boluka kimia. Pasteur de la foi alobaki lokwa alobi te. Pasteur de la foi kuta alobi moto epeli lisusu, toyeba te toke wapi, tokomi wapi, toyeba te. Na monde na bino bamusicien kutu bakoma bie, baa na pe ata kutu Ferre na Fally ezalaka boye te. Ya bino eleki, eleki bino nyonso contre mutu moko. Sila omela mai te, olala te, kaka Sile, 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 Sile. No ape mwana mutu, ape na bandeko na ye. Sila sutukela poto ya mutu te. Soki oye poto, eza ta na yo, akipaka te, mpo Sila ye moko aza na bayane na poto, Sila aza na bafamille na poto. Soki Sila lelo toyebi ke Sila Bisalu yaka poto, Sila oya poto. Sila ye mo moto aboya yango. Sila abi te na okende nanga poto bien, eza kaka tour, nazongi, mais na Kini na mesana na Kini. Sila ye moko aboyaka poto. Yo obeta lisolo ya poto, mwana oluna poto wana, okemonake poto, okioka esi oleki bato. Ya Gabi alobi yango bien, bazangi mbongo te. 6000 euros obie 6000 dollars obie 7000 dollars, Sila azangi yango te. Ye moko nde alingaka ne koya poto te. Alingani ekoya poto te, mpo poto eza nango mpe lola te, eza nango lola te, eza nango kaka monde eza developpe na makambo nango. Soki okomi na poto, kumisa Nzambe. Kolinga toloba blo mwa buzobo be omake mikolo ba respect mpo okomi na poto, non. Wana na poto, un jour okita Kini, un jour omona bandeko na yo. Yeba korespecte mokolo na mwana, mokili eza mokie. Sila Bisalo aza na babakuku monde entier, partout. Nayebisaki yo bien, Paris eza mokie, Paris eza mokie. Kolinga te oleka na nzela oyebi na eloko te, bato bayanda omenase no oye na mboka osika. Yeba komikitisa, yeba korespecte mokolo na mwana moke. Bavrai vrai bandeko na ngai babakuku, eh, merci na baoyo baza na kati ya live na nga, merci na baoyo balake, bapartage émission oyo, merci na baoyo bakommente, merci na baoyo bakotala après, merci na mama Sila Bisalu Bekam Pomba Sen, la poutine d'écriture, eh, Bekam Dorter Sisi. Bandeko na nga, oyo eza conseil na ye nango mpo na mama Ebakata, na ye nango mpo na Exil Peshanga, na ye nango bino moko boyoka mpo na Luna Mise ndenge ya Gabi alobi très bien. Mokolo aza mokolo, leki aza leki. Kokanisa tokomi na poto, okomi na fin du monde, non. Poto eza pays oyo namemelaki bino bavrai vrai na nga kaka yango. Soki nalobi mabe, bolimbisa. Soki nalobi bien, Dieu soit loué. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine, bye.